nangi soto nangai oh maladie nanzot nanga kosa yolobi osali yanga yango mutima nangai na pesi na yo Mose aboyaki kasi yo ponaki ye yo pesaki ero asala nde mosungi nga mpe lokola yo poninga nasalela yo nini yopesinga kote esunganga natelemi nazozela. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les boss, ah. Nabotami na Matonge, naza commune à Kalamu, na Matonge na avenue Le Kolama à 54. Artiste à âge teint, naza adulte, mère de 2 enfants, c'est que na Koli. C'est que Koli. Gaëtan Kiseka, artiste et comédien, journaliste, de fils et mère. Maman biologique. Comme papa nanga Nicolas Bolembo et Yokia Pakonga. Wana papa. Bongo maman. Isaka Congo. Bango mbali bazanfi. Santé ça bien. Comme nanga maman Rosette Mbingazo. Clarisse Ekila. Comme nanga Dinanzao. Aza petite sœur nanga, aza grande sœur de Koli quartier moko. Aza camarade de Koli ensemble na Matonge. Et pas il y a Néné Naza Amina. Donc tozala ki maman abisa boti 11. 2 garçons bakufa. Donc ponanga so tozaba na kulwa madiako ko tozaba na papa Wemba to koli na ba esprit ebele na koli un peu chocho. Famille nangai baza famille moko ba fumu buku. Obika ba fumu buku. Donc batanga trop mengai na kola kindenge na kola ki na ndenge na ngai na botaki avant na kati pe classe na botaki avant et puis na kati classe na continue na ngapeka vie mosusu na sali pe théâtre etilelo boko kola na endika moyo so kola ka ke na ba classe na e tangi ba classe na ye kandi ba tso tanga ka zo pe diplôme na ye mais mingi azaki ne ka artiste puisque banda moke misani zaki kaka abanolo bakanga na za star to bando sakana soto bimba classe to kutana pe ba dinanzao donc amuto bando sala eza ba souvenir moko boye marqué biso na vie. Comportement de l'année ezaki toujours fille moko exemplaire, azaki très bien. Une grande différence parce que Gabriel a sa collègue dans Moussala. Bon, excusez-moi pour nous extrémer en moi, puisque Bani peut-être les lots qu'on a bien collecté, mais dis-moi, toi ça nous Moussala encore. Néné, n'est maman à Boutinga Néné. Et il y a une grande différence parce que dans la peau de Néné, c'est une mère. Dans la peau de Gabriel, c'est une artiste comédienne. Quand on est au Kendara na mndeto kendaki kokota pa mangwao ndeto kende kokota pa mangwao to tozaki na zena donc ngaza matumboli na matumboli na kotumbola munoko zena lobate ya bunda kaka
ya loba te ya bundaka kaka to na musala sonne to zako salango après mettre pas européen biso comme openda zena na Gabriel donc etikala osaka misane ka ni théâtre kaka mais wana wana surtout on comprendre en côté mais siko net on mona make rêve naie eza réalisé donc ndoto naie la te lamba soka bimina kona banga kene musala na yo to bitala mete pa yazo kende fa kima biso pa kene musala na yo wana do iloko ndo manke biso angona to no tala ke to zaki ensemble muninga moka longwe akomo ko sala musala ki théâtre to zo sekaye bon lelo to koma ko sepela ndenge akoma ko jouer makambo na ye akoma musika mais atika biso te bon comme star na ye et sepela sabatunyo surtout mais rôle mususu ne bat mususu ba se plaignera pour na et tant que épée maman donc ça la moi yango il faut à diminuer moi dose wana moi muke na yeba ekutango te na mutu nanga pe zalate mais na yebi ke naza kokola naza kokola so ibasa nzambe parce que ngaza mona pa mona ya papa so zaki na échelon ni docteur de l'ordre spirituel na bima tant tozo kola le basa nzambe bazwa na ndako ba osa ba prière. Pour biso ezalaki prière chaque jour prière na ndako j'étais mais so basa ba prophétie na bango ezalaki kaka mwana oyo an étoile makasi mwana oyo otambola bamboka ebele mwana oyo azana likabo makasi moi donc ezalaki so basa nzambe baye balobaka bongo donc bazako lobaka bongo donc ngape idée ya théâtre ou eloko moko boye pe na mutu na ngape ezalaki nango te nakendaki église na soka na bima na sayo nde namoni maître pai bazalaki na vieux na biso pas en église azali na sécurité nani vieux na biso nani impresario bazalaki na ye nde ayambinga nene boni malamu po yazako ya na ndako yazako ya awa ayambi pe ngai toyambani wana maître pai patali abi mwana kitoko boye yabi yokanga pe maître pai au sala théâtre bien nalinga ko makasi yokaye yo pe ko sala abinanga yo pe ko sala ngabi eza wapi yo abisinga petala boy ngabi na koya nabi na koya ebandaki wana dans les bandi wana après na vandi na ngape impresseur ce qu'on nga yakane pe na ndaku abisinga binanga gabu nani nene yo ba ke royat ngabi impresseur on ya répète na kende ko kende répétition na eko kende bavandi singa na kutaki Willy chef ya groupe so sa musana akota kapeza na kati ya musala solo bila za muyibe wazama muyibe soloko so pa baza penda ke mwasi wana penya ya solo akozala do akota kapenya na kati ya musala na ye tito koli bwaswana te so yo tunne likambu yo moko baluka na masolo na oyo yakina na ko pese ka conseil ki a se comporter quoi maman c'est tout et bakata chef à discipline nde na yeko kota pe ba bisinga te fana na wana ni na fandi wana mango pe ba bisi mango ke nena za na se nda bengi Willy matili koloba sololi ya yepe ale na bandi maman ko répéter pour Gabriel conseil Isaka que a demeurer kaka fidèle en Nzambe na ye a continuer ko bosser encore dur ba camarade na sama tonge ba boyaki en tout cas bazo se pela ba na ngote yo mwana matonge mo peso zo kata théâtre za ka bana babumbu bamjili baselembao banini sko yo mwana matonge mo bimba ke ko sa maboke wa ba po balembisanga maboke ke ko sa maboke boy ngana okende kaka donc na biso so na oleka ba moninga na ok répétition au moins fona kota bona na keboy wa wala ke VV center fona kimela boy posto na kende be bunja mu kuse yango mais fona ko sa contour po ba oseka il faut que ça compte donc ta motiva azalate conseil na ko pesa eka ke asa musani malamu nzambe liboso akota tende bato bama kokota po tozana na besoin na ye po bato bele bakota vie ezosuka ka mukuse alors biso tozana besoin to monema akola kuma makoko na kata musala na ye to mona bakoko wala musa bamboka bapaya nde basala théâtre akoma pe rejouer en tant que koko nde totongaka biso na groupe tolongolaka ye ya tongaka te alobaka mabe ya mutu te ayebi nde balobaka mabe ya mutu te ye ka soko tumoli ya ye oyebisa biso bedingwe na ye ale toki kobundela ye eyaki pièce ya nazaki mwasa bébé santé
nazala mwasa bébé santé nazalaki nani ebakata azalaki mbanda mama nanga na joie impoli ya kosakana te yango pièce ebimisi esalanga yango bana baolandanga Gabriel star ko te ntango wana vedette po eza kosukaka na Congo ntango wana vedette bana bazobe Gabriel bana classe tosokutela bana classe osambwe a éviter à se donner na bateau facilement. On a un grand défaut au Yayaza, on a se donner facilement na bateau. Voilà. Maman Pepe. Nazako linga mama na makasi de jouer na ye et c'est qu'elle peut azako se kakaka. Elle est toujours souriante. Donc son hôtel ye maman Pepe. Elle joue non monnaie kitoko mon ami sabo mwana ozo mona ba maman kitoko donc assez karakaka c'est que nangeza Jésus de Nazareth naebi saranzambe naebi kisite na vie nanga bana bomona nanga to yebi makambo wana te to memana trop na bonzambe donc nazape na tenter na tika bonzambe mbati bitement na kota banzela mususu donc na kokate naebi yango te naebi yango en tout cas naebi sakai musana zo kende tindela molimo no musanto epesanga mayele inspiration etonda nasala koleka nazalaka toujours na temps secret na ngango wana ka bon nzonzing eza différence ezali po l'air osali nzonzing l'air ekei moi bato no bwakaki bazobwaka lo mweloko mususu pe atobwakaki ete mais l'air azoya makaba relation nae azobwaka pe mweloko omoni mais o ezoleka bango bomona ngote esuka kana merci osalaki bien ojuaki bien on a pu fungoli seko katenga pe mbongo ndio bisa téléphone omoni d'ailleurs so bondela ka nzambe papa oyeba o gérer succès na so bondela ka nzambe ozalaka na mayele ozalaka sage nga gérer succès na ngai so na sali musala na nga na vandaka na nga nazotala yango naza posé na kozala ndenge nini na kozala nango be naza nango te oyeba te po nazalaka ndenge moko naza te ke soki nazwi na litomboli soki esili na mikitisi te to nazala na kaka ndenge moko oyokanga pe te ke nana mbongo ou bien naza nango te oyoka nonga te na vai nanga kaka ba bon souvenir na garder na théâtre nazwa mayele nayebi kotambola pe nde na vandi boye omona msu mkonza mboka yebi yo o comprendre okokende mboka moko boye okoeshuwe te lero nyatika mboka moko boye Gabriel azawana ta ngala kena mboka msusu na yebi na eska na okoma te neti mbali boso na kelunda na kena lukapa 007 azana motema ya Mado 007 maître 007 na pesi ombote otema Amado na koma maître 007 na komi kuna Gabriele na konvanda pe kuna na komi pe kovela pesi nga pe place pesi nga studio po azala pa munene ndako munene pesi nga studio na fanzi na sali pe relation fimo ka singa na Gabriel ndo zala ba CD boy photo kota ba mboka kati mboka liboso tokiei iya yebaki moto kuna tokomi kuna trafika mo bazaki peta na voyage tokomi na ndako na pesi biso place tokie place mususu place wana toye nganga na eto yebi yango te na yebisi kaka na kiti kaka nesi bango abi nazoluka place ba congolais baza est-ce ba congolais baza ta ba congolais bango wana na keka kuna na ebisio plein à craquer ba mona bimisi ba CD na bandiko na oteka ba CD na prime nyonso oyo oyelanga na mutu nazoteka ezokende mama moko mongo ba kebenge ma bébé ayeko ya onde konanga na sisi oteka ba apesinga mutu to keso to koti do ba kati kuna place ba diamantaire bazalaka ba diamantisphère to koti na kati kuna basomi mutu asomi na $100 mutu donc c'est le mutu na mutu ndenga osombela na ndenge yo pesanga valeur nanga
bapesinga place na lali nasalaki 3 jours nalali 3 jours nakeso mboka mosusu donc so bamoninga kaka nazwi place donc baavantage eza ebele na mosala oyo nazwa bataki ebele donc so ezalaki nzambe abolia te me mobulu nazwa bataki ebele nasala nanga moto eloko te nasala moto mabe pe te mais ozwa bataki moko boye donc moi pe omona pe yake na pe manano mais loko eza mosala na oyo baobengo kala bayolakisi mbongo ke kaka souvenir nanga mabe yango wana na mosala oyo bataki ndenge na ndenge minduki yawa euta wesala siko bango bamona loko yanga naza na kisi ya kosakana te ok ndenge nga nazombelaka nzambe yo atokoti bakisi no ndenge nini moyo kokanga eza te on comprend donc mauvais souvenir na mingi na mona yango wana na ebandeli nde ba souvenir mabe pe ezalaki omona ya moko bilamba pe eza te bilamba okende yango mosala eza te ebo bakamode bazopekso mpe mosala yango yo ozoboya le bapimeli o mpe moyo defeya te mais ya moko baya kofungola motema bakomi na moko kodefisa nga na odefa na nga nakomi na mpe kokende kolata banini ti ntango nzambe ya kosunga nga nga moko nafungwami ezaka lelo moko na reprochaka ezaka que Kanda. Donc dans la peau de Néné, dans la peau de Gabriel, c'est la même personne à Kanda. Donc ce qui a vu déjà Kanda, à tous les Kolobalikamo et porter un plus naï. À tous les Kolobalikamo qui est bien. Ce qui est à Kanda, on va y souster. Na oyeba yo mais loko eza kati nanga loko nga na botami na kati kuna eza nini maîtrise. Maîtrise na oyeba yo. Bima eza l'église oyo elobaka. Po bima muto alobano ke keba nentel faut une expérience ya église wana. So na expérience nango te boyebi so kaka mwasi moko mbali mo menga na oyeba. Ata so bapesinga balobi na kaka keno mwana mwasi moko boye boza so ba détailler ngaye. Molimo mo santé za kati na ngai lakisanga muto wana. Na oyeba yo mais na yo tunote. Dans la peau de Gabriel, on peut tout traiter, on peut tout la traiter. Dire elle est comme ça, elle est comme cela. Les amondos ya andi, mais il y a un rôle plus haut à incarner. Tu vois, quand elle incarne ce rôle, directement on le qualifie de tout ce qu'on peut. Mais quand elle est Néné, personne n'aura cette audace-là de lui dire tout ça. Et alors, moi je me dis, quand on a du succès, quand on est grande star, on doit avoir tout le mot derrière. On peut le qualifier de tout. Et moi, je ne critique pas, je ne dis rien sur ça. Donc, mon tour, que non, Gabriel, Azalabo. Tant pis. Imaginez ce qu'on a Botami, la classe primaire, humanitaire, universitaire, que non, ou à Gabriel. Gabriel. Et j'ai supporté ça parce que Naïbi qui est dans la peau de Gabriel, c'est une autre personne, et dans la peau de Néné, c'est encore une autre personne. Nazwaki zemi na garçon moko tensi ikanya azana Canada ndezalaka bozokola na bino bolingai na bino nayebi ke elanda botemo na ngali boso wana ye a sal examen d'état siko pa bango baokanga mania awangana wala siko azo préparer examen d'état baokanga mania awangana ufo wangana kaka yabi na wangana ndenge nini fo wangana kaka assuré bango pe na wangana mais tango ekomi ke babiso toke kuna ani kama na osha toke kuna to fandi ekomi de baloba makambo pe baba mongo ekomi le baloba makambo abimi penda bakamrane babiso wangani esimba te po biso to yebi yo na nene o wangana sko so mwana lati yo olobani nzima kaka lokoso signé kaka bango bazela wangana ya habité ngam na check zemi na ngai famille batalani basu na chwate bazasu na chwate banzimi kaka po bango bazo mona ngalo kwa mutaba désordre po kana na mutaba désordre na rapé na wangana te na mutaba désordre mutu bien te na famille na sona bimanga moko ni na jar na ngai donc siko banzimi na boti
mobimba donc soka wanga na kalinga sa pende erreur moko ninga chola mala matonge alinga nga makasi osomona un jeune garçon a préparé examen d'état na ye mais tant na boti déjà ça examen d'état mais azo kipé mwana na ye soki ko yiba ne bilo pa na bango azo yiba na ye ayibi na ye bilo pa na bango ya bango le kwasa kina mbongo azo sape na banque mo ba ne pas ça na banque ya ko yiba na ye ba Thomson ba sérieux na provision ba provision la ndako banini mo akatelinga tete na ba sachet ayi ko tikela ngai na tongo pe mona ma payer maki miliki bon na lo bateke ya zaki mabe mingani na mabe ils ont reconnaître vous avez mabe ngai nde ba mabe ni yo salai ngai na zaki mabe pa na ye caractère mabe munoko mangala mabe nayebi lisusu akuta dada ya na biso akepesa ya na biso ya so Alexis Bolembo akeko ya na biso ni na finga ki FC ya na biso abi boya ye kaka tense abi boya ye katika za leki nanga me na biso boya ye baba yanso ba be mzoba nanga aye ko ibsanga o ya na bino kuma kokolo balanga na boya yo ye oli apesa nga conseil apeso pe conseil ya lo balanga na boya yo ndeni ngabi na Alexis na kutane kuna ndiko ebisa ndiko finga ngabi na boya yo na epe ko sayanso ngabi ndeni yo sitensa boya nga ya sabi aza zoba amayelete nayebisi yo nasekanga moko nakotika na chambre keke abiaza zoba ye moko ayeko esante ozofinga na ese tika na oye yake akofunda nga lisusu esa ya na so soni azalaka mutu likolo atikala kokola jamais ndenge biso tokola boye ye mutu ne kaka bo omoneka misu ndenge abetaka boka c'était que ça pour na théâtre ya ye bandi bana bo mwana tono benge moyibi c'est kalinga ki ondemi te alinga nga mingi bon na regretaka pona geta tango ayisenga na sala nini réalisation nga na yebaki makilo eza kati nete na boya na silika na esi ba réseau ezali bato baosala bato baoke bakosala na babanke bato baoke osala boya yoki kosala nga réalisation ya nini yango na silika ki penza na boya ki mais ta lelo yo elandika makilango elandika parce que na komo regretter fa na tika na ngai asala ni fa na tika na ngai kasa comme ne osala théâtre a comme ne osala chronique bon malheureusement surtout sur na kuta net na mutu oyo to sala to joana na yete oromona ele rayente to kuta na scène akomolenga wana azo mono ndire yo ye na minduki soki oye ko boma ye soki oye nini na yebite donc première fois so bozo jouer na scène ozo comprendre que muto yo dans la réserve ngana omona ngana esa bango jouer longola ozo tianga kilo faut jouer o ebongat kalezalaka nde tozo ke casting pas major to ke casting net le to tourner sur lobby okuna si muto ke kokota ba prière nazo nena jouer na ndoki na mutabakisi yo muto koyeba. Mais on va confirmer les bateaux qui existent dans le théâtre. Oui. Qui s'existera? Et ça, dans le théâtre, c'est un mamnios. Tout parler dans le théâtre. Qui s'existera? C'est Gabriel a confirmé les bateaux qui pas dans la kiss. Simba kiss wapi? Oh, ngaku na ngana somba kiss na ngalobi. Somba kiss na kosukosu. Somba kiss na kosukosu dinga mo pa na simbia ngobo. Ouais, non, les gens sont mon kissima. Et le bonini peut-être aux arana besoin au lobby la banane. Mais aux autres temps, au lobby la banane pour être au bimisango devant caméra. Non, le lobby la banane nga. Hervé Ikanya, Geta Kiseka. Na boko libango, na kolisi bango éducation moko au sakanate. Nga linga bana nga makasi moi j'aime ma famille toute ma famille pesa la baleki nanga ba yana nanga ba neveu nanga ba nièce nanga nakabolate na linga famille nanga makasi donc nzamba pesa nga motema moko boye na linga famille nanga mais na linga buzoba te
donc bana nga bayebi na linga ba makasi mais spona buzoba na linga ngote si faut que na pinir na ko pinir yo si faut na gange na ko gangela yo na nga banga raté na ko tomboka pe makasi ndeto potana na geta sona tomboke lié au mona kei une semaine de abenga ngate 3 jours 4 jours abenga ngate soit silika sisi ko silika abenga téléphone donc na linga famille na linga bana mais na linga bana nga baza na éducation so va na mwana nga au mon éducation mais ba o baza na Hervé na poto bazo mon éducation mwana na dona zo ba fleur ah moi no bien moi no lo baraté moi no comme ça moi no boy c'est ça souvenir moi kala zaka pour moi bungaka na mona isute na mona isute mo na moni ka boye aya ya mbinga to ya manaki donc au mona neti eloko mo boye samakat na biso mibale ayi ya makiso sengo to ya manaki bon abungaka koya na ende sepelisa nga makasi mais producteur nga za mbongo producteur za mbongo te biso mo peto comment ça musalati usepe musala na yo producteur na mbongo te azo ngo wapi bana bana ngo te maleme mal bazo bunda pe kaka oto zaka kukozwa liboso et kita lisusu donc ce que mayele était moyen te et kita nango lisusu penda na se internet et pe ko bebisa su makambo parce que to zaka ozwa mbongo mwa likolo to kita kata ngombe na misato siko yebisanga to comment bika kana ba fan moi Busy Mondele maman force tranquille présidente aïe moi Busy Mondele aboa ke lio mweloko maman solution ozui kaka na kopesa mbote na petit frère na ngai Félix Mbingazo aza na États-Unis na kopesa na Romezongo oncle na ngai na Canada na kopesa pe mbongo mbote na camarade na Claudine Mukolo na Londres quand na groupe ya biso ba fia masolo te ba Bibi Shibola ba Dinanzao ba Kufeti Kayumba ba Chouchou na Robé ma copine Zcom la fille de classe Zozo Bakemba Mbote na pesi Pamela Lisiki et puis na pesi Mamita Dina na pesi pe semeki na Betty semeki na Motema. Je salue Anastasia Miakutima. Moi aussi à Paris, moi aussi à David la mariée, moi aussi à Ibi Salam Sala, à toi Régine Panji, moi j'ai 23 ans mais à Tonga Mapango, moi j'ai Kotonga, à toi Galina Bamutisa depuis Paris, Chico Bongo mon ami, même quand j'ai des problèmes tu es toujours là, Hébreu Ololo, merci. En tout cas na balate, na balangate, na célibataire, maman abana mi balé célibataire. Maman mi balé célibataire. Peut-être Moutara Libanda a besoin abala Gabriel Arosani. Azo makasi. Azu makasa tchenga litoi. To bandi ko vivre a balingati. Merci tout le monde. Azo makasi. Tout le monde a presque à la fin il y a ba découverte na biso, mais n'habite batu batalio, ba dédicace na banani. Na pesi dédicace na Kenon Angola. Na pesi na vie na nga Kungwati Sébastien le millionnaire silencieux motema maman Lili Kazibula na pesi ombote Bijou Boka Neneti Boka Ndoi na pesi bino mbote belé et na pesi mbote na étoile Fande Nanette mon voto pa Carlos na pesi bino mbote na pesi mbote na Tito Mujiba Gelor Kula l'assistance sociale na pesi bino mbote belé Busy Mondele Maman présidente à force tranquille. Aïe, na pesi ombote. Maman Animbenza. Maman na Afia Sandrine na nono. Na pesi ombote. Na pesi mbote na Apo. Na pesi mbote na nga nyonso ba fan na nga nyonso. Eh, diamant vert. Diamant vert yesa katia na diamant blanc. Na pesi ombote. Ba esinga kala mingi tozoya. Na pesi mbote na Jenny le Aquarium Mambota mboka 4 fois belle. Nga bakisi na baksa moko 4 fois belle na pesi mbote. Pesi mbote na Noëlla Chloé Tampo. Na pesi mbote na ba camarade na nga nyonso na pesi bino mbote. Na pesi mbote
na camarade nanga Kati Ngoi na pesi yo mbote na pesi bino bambote bino nyonso banso batalaka nga na pesi bino mbote batu nyonso ba camarade na ngai na pesi bino mbote bino nyonso na pesi Dinanzau mbote na pesi Nana Bola na pesi Chouchou na mwasa Robe toloba nini totikalika na mwasa Robe na munoko na pesi mbote na Bibi Shibola na pesi mbote na Clarisse Kila na pesi mbote na ba camarade nanga nyonso amatonge ba camarade so amatonge ku fête Kayumba na pesi bino mbote bino nyonso boza malamu ba camarade so apoto ba chuchulu ambo na pesi bino mbote ba pichu makaya mamita Dina mulakisi nzola na pesi mbote na pesi bino mbote ba FIFA boze ebele na pesi bino mbote bino nyonso Hervé Ikania na pesi mbote Gaeta Kiseka na pesi mbote bino nyonso tout le monde na pesi bino mbote. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torchons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les bossés, ah.